Matondo mboka bino balandi wa biso banso na kati ya TV lolaka ya mbuluzi kimbango nkembo lokumu zongolebele ye tata mobateli mokeli esolo ete bankoko na biso babelelaki ye nzapa nzakumba akongo mungali vidi mukulu mungu baba mungu wa milele nzambi gabo kalunga kosala lufuku te kosala lolendo te luka oyeba barasine na yo mpona nini bazalaki puissant mpona nini bazelaki mundele te mundele moto ayaki koyeba bango ke ya solo bazali bana na nzambe po ete nzambe alaki na alliance na bango nzambe atikala kosala alliance moko te na mundele nzambe nazongeli lisusu nzambe mokeli asala alliance moko te na mondele bakoko ya mindele batikala kokutana na nzambe te bakoko ya mindele batikala kokutana na nzambe te kalobela bango kaka oyo bayokaki ke ya biso nzambe alobelaki bango boye yango omoni basala babikanda nyonso bino botangaka oyo aleloba na nzambe bayoka yango na monoko ya bankoko na yo bamona ye te bayoka ye te bayoka na monoko ya bankoko na yo bazwa histoire balata ekoma ya bango yango bakreya babisika wana tu oyo bokendaka na bamiri wana kobelela azalaki awa abomaki ye nani abomaki ye babomaki ye mpo na masumu na biso nani ayebisaki oke babomaki ye na masumu na yo oyo olata makambo eza ya yo te papa mama oyo eza lolaka mbuluzi kimbango matondo na bakere na bino matondo ya soda bao nyonso baza koluka koyeba bonene na nzambe biso toyaka liboso nano yoka liboso bonene na nzambe kobanga nzambe kotosa ye koyeba baprincipe na ye olobelaki biso bolingo mibeko mpe misala esengeli na biso nde tozala na yango wana nde bonzambe otanga boye verse boye yo tuna sango moko mundele moko lobela eke non eske lobela nga likambo boye na verse nini nako kozwa ngo akoseka tuna meme sango tuna meme mbongo tuna meme chef ya mbongo tuna bango loba likambo boye nzambe alobaki boye yebisanga na verse nini nakozwa akoseka bi non je ne sais pas akodute mais soko tuni ndeko na yo boyo ya bapaster akolobela bible mobimba na passage moya alobaki boye na pa Jérémie alobaki boye na Matthieu alobaki boye na Philippe babloquant le tout ezalaki façon ya escroquer les autres pour que escroquer monde ya bakangaka babiloko wana tout omundela akosaki bango lokuta biloko bele misaka bolingo libeko mpe misala nzambe asengela biso yango wana linga bonde tango na bolingo ozala bolingo na tout le monde olinga mabete komo koluka ni bongo mutu mususu yo linga bible obisika suna na kata moloboko mutu nzambe ayaki nango nzambe atia mutu yo linga bible lobi te na ye na yo bible po to luka nzambe nga na yo na lakisa yo nzambe obongo katenga loboko ni po loboko ngone nzambe mutatikaki nzambe mutatikaki nga maboko yango yo bali ko kata nga maboko likambo nini
okolakisanga bible nakokatanga na maboko nakobotisa basi na biso nakoviole nakosala nyonso koyiba escroquerie mensonge nyonso na liloba na nzambe. Papa mama nzambe aza kuna te. Voilà matondo na bino oyo aza koyoka biso ezali bolingo na nzambe luka nzambe na bosolo koluka nzambe na lokuta te na ndenge oyo bakolukaka bomoni bakomi na suka fin hegemoni na bango. Tout va tomber. Nyonso ekokweya na bini nyonso oyo basalaki ekokweya eleko oyo yoza na chance papa na ngai yoza na chance mama na ngai ke nyonso eza kokweya na miso na yo po ete nzambe aza kopermettre yo de vivre oyo nyonso oyo bango basalaki ya lokuta ya mensonge ya démagogie oyo nyonso eya kobima na miso na yo ona chance te. Esengeli tobelela nzambe opesa na nzambe matondo ke nzambe oyo ya solo matondo mingi okomisinga na eleko yango. Matondo nzambe aza lokumu po ete ye mobateli mokeli oyo azopesa biso mayele ya koyeba mabe na bango mpe ya kosukisa bango. Soki oyebi kosukisa bango te ekozala mpasi mingi mpo na yo po ete ekozala mbilinga mpo bana na yo bakokontinue na nzela oyo otikeli bango oyo ezolakisaka bango ya lokuta. Bana bakokontinue nzela lokuta bima luka bosolo ke non bakosaki biso oyo azali makama nzambe te nzambe azalaki na kati ya masolo wana te koma bayaki kokosa biso bana no bakotikala na lokuta wana ndenge bakoko na yo misusu batikaki yo na kati na lokuta wana yango tokosala effort ke tobengaka moko na kati na bino alongwa na kati na lokuta oyo asoloka oyo bayaki kokosa biso epai ya mindele bakosaki biso na nyonso bayaki nango na ngonga oyo balingi babimisi deja makambo mosusu mpo na kolakisa biso ke te oyo tolaki bino liboso ezalaki ya lokuta me ya bosolo nde yango oyo bosolo yango mpe kaka ya lokuta tokondimela moto okosaki yamba liboso oyo esuke no nayebisaki oko nyonso nayebisaki ya lokuta sikoyo nekobiso ya solo ngai na ndimela yo ke wi pesanga sikoyo mateya ya solo ngai na ndimela yo lokuta esengeli na yo na ngai toluka toyeba bosolo oyo eza kobombama bosolo wana nde ezali na kati na bankoko na biso bango nde bakolakisa biso nzela ya bosolo oyo babombelaki biso. Allez. Cette vidéo, regardez bien cette vidéo, je t'en la fais. Donc je tiens à vous dire, le Vatican a déjà produit sa propre Bible dans laquelle l'homosexualité n'est pas condamnée. Parce que c'est ça en principe le projet de Satan. Donc le Vatican a déjà produit sa propre Bible. Pour certaines personnes qui ne le savent pas. Dans cette Bible-là, l'enfer n'existe pas. Dans cette Bible que le Vatican compte mettre sur le marché, l'homosexualité n'est pas condamnable. Dans cette Bible-là, Sodome et Gomorrhe n'a pas été détruit. Vous voyez mes frères et sœurs, les temps dans lesquels nous vivons, ce sont des temps très très mauvais. Ce sont des temps... Voilà. Mes chers amis, ce sont des temps d'après lui très très mauvais. Mais alors, Bandeko, ces gens qui vous parlent là, Mindelo Bayela Kibino, Eza Anobango Bokoko na Bango. Basalaka ki pédophile, basalaka ki pédé, basalaka ki lesbienne, Bokoko na Bango. Babombate, balobake, oh, Eza Bokoko na biso, papa lobaki yango, Bokoko na biso. Est-ce que kosa bino bunda kosa bino sundegeni aluza bokoko na bango bayela ki biso bokoko na bango lobi boza ba chrétien bondi na Jésus Christ oya bango ezalaki bokoko na bango po balobi ke bayaki na ndenge bokoko na bango bakolakisa bokoko na bango ke non okokota moninga no na sima lokola baniama okobala kobimaka na baniama eza bokoko na bango babomba te eza vérité. Et bon, le bokoko ne zanini. Et si vous telengani, au moins si vous telengani, vous me benga qui va chrétien. Au moins si vous telengani. Pour l'action d'été, on est bokoko na biso. Toi l'action bino sur le solo, si vous avez l'action de solo ni, ou ya koko na yo. Dieu va sur koko na no baki boy. Koko na mo ta pesa na Bible. O lo yango. Pour Bible sinon Bible biso to komaki yango. O pete na ngo sika biso to komi yango. Si yo ya yo tata, yo ba bengo pasteur, yo me bengi chrétien, ya yo la sabana no ni. Voilà mes chers amis, là où nous allons. Nous avons Moussindo et Makambo. Matondo na baker na bino, matondo na balek na bino. Oizalaka émission, il y a savoir, il y a connaissance. Là, et qu'on permettre yo, otika banon ne rerte.
ola sabana pour bango le koko na bango et bon yo sur koko les années yo ba koko ba bango so aki bandoki mais koko no moko ta ko permettre ngo lelo ke apesa simana ye muninga ne mobali ya matela ye koko moko te koko na yo moko te nazalaki ce matin dans ce marché na ko monaka batata mibale te c'est pas ce matin je dis quoi na kila aéroport moko na mona batata mibale base kone soudé milere mibange bavie mibale soudé ne ko tala mo bien njoka te bazali mwasi na mobali ba voyage sado ba ne sengo mo za bango na bango oui na lui bon na ba koko na âge bango mais bino vous allez copier vous la jeunesse d'aujourd'hui vous copiez n'importe quoi vous ne savez pas ce que vous êtes en train de copier et tous ces pasteurs le soi-disant serviteurs de Dieu bah ni quoi comme on a dit non nzela na kufate il vous laisse là dedans pour la ligne pour pesa kaza na nzambe le batala bana na ngaba landi soloka balandi satan na frapper bango c'est à cause de ça. Et les présidents, et les ministres, et les pasteurs, et les députés, les sénateurs, tout ce monde, là-dedans, mais les militaires francs-maçons, là-dedans. Pour la ligne, pour être bateau, on va parler na bango, ba ligne va pesa bango, nous sommes à côté pour ba bakisa kanda na nzambe sur biso. 8 siècles ba dominer biso, ba moi na faut pas continuer. Pour na continuer nango, il faut nzamba permettre bango. Pour nzamba permettre bango, il faut nzamba dans la kanda na biso, bana na oya ya pinisa ki biso pour être tolanda ki na soba na bango. Matondo nzamba kumisama na kati na mabota na bino esika nsombyo bozwami le kumu ezala pana emo nzambe mutako pesa biso mayela ko laksaka bino bandeko na biso wapi to kokene wapi to kolanda poete esengela biso to luka bo solo na nzambe et non tokota na kati na soloka oyo ya bato eko kosa biso ke baza bato na nzambe etanisi bazaki na bango bato na nzambe te bato wana nyonso ezali basaleli ya satan basali ya satan me baza koluka badomi bakontinue mosala na bango ya mabe e bakokontinue ndenge nzambe moto akopermettre bango bakontinue po ete atikelaki bango ta omoni yango wana baye pembe na bandeko na biso babandi kopousse bango. Et comme officiel, la Congo, surtout la Congo, et comme officiel, beaucoup ndima, beaucoup de la carte de l'église, beaucoup ça va pédé, va passer, va mamoko, beaucoup de la balani, beaucoup de la lesbienne, et comme n'ango permis, na carte de Congo, beaucoup de la organe, yabatu, beaucoup, mes chers amis, le corps de quelqu'un est sacré. Nous autres, sacré. Nous sommes là pour abaxer kanda na nzambe mais je vous assure que eko kokal suto ba kokango te poete tango balinga ki basala ngo nous sommes là nzamba comprendre bango et yango tozali awa poete to lakisa bino bo solo na nzela ya nzambe nzamba solo kumu na kati na mabota na bino voilà bakotongo nani akotonga yo papa moto akotonga yo azali te yo moko moto oza kolukaka kosimbaka bamarabu kosimbaka bakisi basote secrète nyonso ya monde ekomi na maboko na yo tomonaki autrefois bamusulman tomonaki bamusulman bayaki baprotégeaki yo balobi oyo azali ya biso fo protéger ezalaki ebele na bamvuela tomoni okendeki na bamoske tomonaki epai bachrétien tomonaki epai bakimbangiste tomonaki o partout tomonaki epai baeliminaki baframason tomonaki yo na balonge na bango wapi esusu okete papa ozongi na biloko oyo mais malchance mpo na yo Tshilombo okwei na maboko ya bato ya mabe mon frère Tshilombo là où bamemi yo ce sont des farceurs biloko tu bakopesa yo eza ya lokuta. Tshilombo, tout ce qu'on t'a présenté là, il n'y a rien. Et l'autre va longuer ça donc bah sakana yo. Bah tout le monde va pouvoir te bon nous c'est qu'on peut se le va pouvoir te ce que va pouvoir. Je vais t'aider Tshilombo. Moi c'est sincère, hein? Je vais t'aider. Ce qui va te pouvoir, ndé na mboka na bango ya ba yaka na basuku wana, ndé kabila tumba bango te.
Nde Kabila boma bango tende ba boma bango ba sisa na mbankana ba sisa na mboka na ba tumba bango nde bato wana o ba ko pesa ba gri wana ba ba laksa yo non ah tozo mo banguna bazako ya ils sont à quelques mètres ba koti bazana na ferme boy bango ba ngai ba mona ba ba protéger avant ba ko protéger yo il faut nan ba protéger ba bana na bango na mabele na bango mais ba protéger ki bango te ba boma ki bango ngeni na Yumbi, na Fadio, na ba kote wana nyonso kwa muntu mbankana tu. Ba bomaki bango ndenge nini? Na zangaki, bato bazangaki ya ko protéger la population wana, ya ba ko ya na maboko ya sata po ba chef. O ba na pouvoir ko protéger bana na bango tout d'abord, avant ba ko protéger mutu mosika. Et de l'autre côté, je reviens, je recule là. Allez. Mais bana bino batato yo batato bolati ba mvuye botati nyonso bolobi bino ba chef coutumier mais boyebite muto bozo ko pesa biloko wana yaza muto ba franc-maçon muto ba illuminati aleka partout bomona ite aleka na ba décor nyonso bomona ite na ba marabout bomona ite na ba imam bomona ite na ba nyonso bo kilo ba société secrète bomona ite na ba féticheur modèle bomona ite na indien na nani bana kati na parler du peuple wana na mbonso indien bato bazo protéger parler du peuple bino ba chef coutumier boye bien moté ngana prendre bino indien muka mukuse ada mukuse muta mema ye mbonso ana kati parler du peuple a protéger parler du peuple bino mona te bino ba yaka ba kolo mabele bino ba suku makolo mabele mona ite ba ko kamwa papa kamna zo loba mona ite indien wana amo payate. Comment Félix Namboso va longola indien na Inde aya pota protéger bango na Kinshasa na mabelo ya bino. Vous avez bolozo ba Félix, arrêtez de mentir. Boye ba kiteke Félix wana Chilombo na ba basta na ba bomaki nani kamuna sample chef coutumier na bango. Boye ba kiteke que oui, là vous rappelez bien, oui, on est encore clair, il faut vraiment tout rappeler ces chefs, ces soi-disant chefs coutumiers, parce que Bazo Kanzake, il faut mourir assez, autobus, ça va facilement comme les moineaux. Écoutez-moi, rappel à ces faux chefs coutumiers qui sont tombés aujourd'hui au piège de Félix Antoine Tshilombo et son gouvernement. Mais je vois très mal, je pense que Bakoy na piège Tshilombo, Bazissa ba jie na ba chef coutumier na Tshilombo yebe mais Bazissa kanne na bino. Bato ba ko muna, akomi grave, akomi ko sala beauté bolanda. Je reviens na ba chef coutumier. Souvenez-vous que les Tutsi rwandais sont arrivés en 1994 avec qui? Des Congolais. Comment? Stratégie n'explique bien les bandeli, n'a reprendre en sujet. Bah chef coutumier wana, bah yaki ba tuti, bah yaki na afdel, bah yaki ba saraki nyoso na kati na mapele ko Congo, o biso nyoso na bino toye biango très bien depuis 1994. Alors, basaraki approche na basi na biso, basaraki approche na biso, balakisaki biso mbongo kaka ya biso, balma ba français ba pesaki bango po bazwa biso. E ba ya wana batikala lipela, ba boma bandeko na bino o ba yaki liboso ke bazaki ba chef coutumier na ba village nyonso o ba leka de passage. Ba assassinat, ba tout ce ba archive nyonso ba récupéra ba ke kuno chef coutumier zra kuna ba ke to tala eboy ala la nuit ba yale ba bomi na ye na bana na ye ba igorge ba bomi bango nyonso trace zarate ba remplacer mususu ba remplacer ba chef coutumier mususu nani wana ba to ba kina afdel o ba kina ba congolais, n'est-ce pas? Voilà. Batouana bayaki baki pe na officier supérieur militaire na bango ne expliquer bino na mukuse ke bayaki na bango ba pesa bango ba stratégie bazwa basi na biso ba bota na bango bana ba bengi bango ba kimas semboye bakate bana bazami na kati na gouvernement na kati ba institution sur la carte de Congo ba kimas wana bazali
exemple kalokola Sama Lokonde, exemple lokola Patrick Mouyaya, exemple lokola bazaye belé ba Christian le sembe bazaye belé ba simbi nyonso ba proche ya Félix ya Félix Antoine Tshilombo, Denise Niankero ba proche ba Kimaz oyo baza ba proche ya Tshilombo na Niankero sont tous des Kimaz soka Kimaz te okoya pembeni wana te même baluba baza te mais baza ko apporter ba kombo ya baluba bakasongo bayilunga bangoyi banani tout ça baza wana bon bino bayaka bino basoko est-ce que voyez makambo to boyebi te tango tata wana oboke ko pesa wa pouvoir soi-disant aboma chef na ye kamuna sampu asiba boma kuna ko sakana te boyebi yango be boyebi te boyebi so boyebi te bolu kama seulement kambo beta kaka na Google kamuna sampu baboma ke ndenge nini kaka na bo bazana carte gouvernement lelo baboma ke bino boza bayaka bino boza basuku bakero bomo ya bango mpo baboma bino loko nekozanga mpo babomi oyo ya bango babomi bakende baremplaça mosusu oyo aza tuti Kimaz batai kuna ebongo mpo baboma bino eloko nekozanga oyo ya bango mo balikida ebongo bino bwana valeur boso na bango te basakana na bino. Voilà mes chers amis, alors bandeko o nyusu bako mona wana za ba grimace o Félix aza ko sala za ba master na ye pour ete ba bangi sa ba congolais ba kantike biloko na bangi sa ba congolais te ya na puissance te loko mo izate pour ete batona ceux ba zaki na puissance ba battre les bosona ba ndeko na bango o mingi ba assassiner ba bomo ba chef coutumier ba vrai ebele wana ba za ba ventiler ba na pouvoir te. Donc bazo sakana Tshilombo na bango basala tome géri basala ba dessin animé na bango o bozo ko kanza solo. Alors aujourd'hui ces chefs coutumiers sont tous tombés tous au pied de Félix Antoine Tshilombo et son gouvernement. Babo sani kamuna sampu babo sani ke ba chef coutumier nyonso oyo basala ko bazaki tous massacrés, assassinés par les Tutsi Rwandais. Babo sani yango ke Félix Antoine Tshilombo sa femme légitime aza Tutsi Rwandais oya boma bande ko na bango ba Tutsi Rwandais. Voilà l'histoire. Ça devient un peu compliqué. Voilà bande combat dans ce Congo solo ke na tango toko lubaka bref ke ba hauteur ba crime oyo nyonso salama na kati de Congo bande ko na biso bayebi yango te bazo sakana kana moto po ete baza ko kanisa ke o bazo ke tiki pa Félix Kabila zwa plus ke bino Félix Kabila ba pesa ye ba kesko le kayo Félix ozokanga ba pesa ye nyonso na ba région tout aleka ko ba butu bomona ba vidéo na moté ya yo comme polele la carte na présidence Soni papa na ngai ya ko mona makambo sako le kaka na kati le Congo ya ko mona ke zo kanisa ke zo sala makambo ya solo batu bako banga batu bako mona ke ya solo makambo Félix ako salaka ezali pas sauver Congo bande ko nangai eza pas sauver Congo te mais azo distraire bino bo bozo ko landa ka ye po ezali ba distraction to landa bo landa yango te po ngana ko landa ngote bino ne batu bozo ko landa ye ba ko kanisa ke eza makambo ya solo nsoka te ezali distraction munene o Félix aza ko créer wana avec ses amis. Alors ce bozo landa ngo biso sto comme le col ba bolule ya ko kwela kati na piège wana oyo ya Félix avec ses amis. Voilà bandeko toke waptokoti siko na kati na mozindo ya actualité na biso ya komona kia solo ya beaucoup de choses oyo eza koye la biso liboso batebele baza koye bango na noté. Allez toke. Un président a déclaré clairement que nous sommes en guerre. Nous avons déclaré que nous avons la présidente qui n'avait posté la fête, mais son pays soi-disant était en guerre. Est-ce qu'ils allaient? Zelensky a eu à Paris, a dit que la mesure c'est que nous sommes en guerre. Nous sommes en costume, nous sommes en mais à l'est de votre pays, les choses sont mal. Alors il faut tous se poser des questions. Est-ce que nous connaissons les parents? Et c'est la chose où les années à mascarade. Mais nous ne pouvons pas dans la vie parce que nous avons d'ailleurs. Mais nous avons d'ailleurs une abado. Voici la parole, voici la péno, voici la parole. Mino mokobu na ndenge na bato agent de sécurité na bino mingi bazali bana ya bato bino bozolo bake bozala bango bitumba wala
matondo nakanisi motune pesami biso nakanisi nyonso ntango tolobaka bandoke ebele bamona ngo ndire maseki mais lelo tobandi komona ke bato ebele babandi kolanda chemin oyo biso tobandi koteya bango oyo bandi kofinga biso lelo bakomi kocomprendre ke chemin wana oyo biso bandi koloba bosolo lelo ekomi bango bakomi kocomprendre yango mpona nini mpo ete lobi bandimaki teke ya solo makambo oyo ekokoma boye bolanda. Oui, vous devez comprendre que ce ne sont pas ces pays-là qui ont cette politique-là. Donc, en tout cas, moi, je ne suis pas encore convaincu de ça parce que nous sommes engagés ensemble pour lutter contre ça. Ces pays auxquels vous faites allusion sont eux aussi menacés par une instabilité, si vous ne le savez pas. Et cette instabilité peut aussi partir de chez nous. Donc vous voyez, ce problème est devenu complexe. Il ne faut pas simplement le voir avec un seul œil en se disant oui, mais ce sont des étrangers qui viennent nous déranger. Dites-vous bien qu'il y a aussi des étrangers chez nous qui se préparent à déranger aussi ces voisins-là. Donc c'est pour ça que nous sommes obligés, eux et nous, de nous donner la main. Et c'est là qu'on va voir si vraiment, comme vous semblez le soupçonner ou le dire, il y a complicité. Mais je ne crois pas. Aujourd'hui, j'ai vraiment l'impression, et même peut-être la certitude, que mon message est passé. Ce message-là de Félix Antoine Tshilombo ne date pas d'aujourd'hui. Ce message que vous venez de suivre là ne date pas d'aujourd'hui. La mission de Félix Antoine Tshilombo à l'RDC Congo était pour protéger les Tutsi-Rwandais. Mais depuis cette époque-là, on dénonçait ces histoires. Comment les autres, comment nos amis congolais n'écoutaient pas, ne croyaient pas tout ce qu'on disait, ils étaient contre nous. Tout ça comme extrêmement. Voilà. Que notre peuple se lève. Ce qui veut dire que nous avons lingala. Mundele azo sakalana biso. Amoni biso ba zoba, amoni biso ba nyama. Malobi boyi. États-Unis, Suisse, Canada, Angleterre, Irlande du Nord, na Union européenne. Voilà bandeko hollandais. Hollandais. On construit le mur là Rwanda te. Toko signé accord na Russie te. Toko iko boya ba nyamulenge na kati ya institution na biso il faut pas la représenter, c'est obligatoire. Leur présence, ils doivent avoir un contact. Na armée, na police, na gouvernement, na service national, na service ya renseignement nyonso. Toko kiko exécuter moratoire ya déporté diplomatie de l'unique façon ya kosisa bitumba ya voilà Nathan Tolbaki solo nous avons un sérieux problème il y a Bololé par Bisso. Cet homme au nom de Jean-Claude Moubenga, ce gars nous a insulté. L'autre chef de cela qui est dans ceux qui m'a bloqué et c'est là qui lui il a plus de 22 000 abonnés. Il y a un c'est ça le boulot. Pour l'année passée à cette époque-là, ça lui gênait, ça lui dérangeait, tout ce qu'on disait. Et aujourd'hui, lui est en train de dénoncer cela. En dénonçant cela, il parle de qui? Il parle des Européens. Il parle de qui? Il parle des Américains. Que oui, Bango Batoubaza Koloba contre Bisso que tout ça la boité. Mais nous, quand on le disait là, ça fait plus de 5 ans, 10 ans passés. Pourquoi cet homme-là ne voulait pas écouter ce qu'on lui disait? Est-ce que demain, vous savez combien de gens ont lié à Tienere, ou à Koufi, na cause na yé, parce que ce le chaîne va continuer en plein de nouveaux aramousous. Mais yé, ne vous pas facilité que vous savez où il y a encore dénoncer les noms. Voilà, les États-Unis demandent à la RDC Congo d'arrêter de soutenir les Wazalendo. Tension, de soutenir les Wazalendo. Tension au Conseil de sécurité des Nations Unies. Lors d'une récente réunion du Conseil de sécurité des Nations Unies, les États-Unis ont exprimé leurs préoccupations concernant les soutiens présumés du gouvernement congolais au Wazalendo et ont appelé à un changement de comportement de la part du Rwanda. L'ambassadeur
Non, on a quand voilà. Et Bakatil Bisso, Batil Bisso, mais c'est ce que cet homme est en train de dire. Mais alors, Bandeko, tout à la Kimouni à Malabisso. Et c'est quand même le donc, c'est-à-dire que le message est bien clair que les États-Unis d'Amérique, les Américains demandent à Félix Tshilombo, son gouvernement, de croiser les bras et d'attacher, pas seulement de croiser les bras, mais d'attacher les bras de nos frères Ouazalendo. Que ma frère Nabiso Ouazalendo va mettre se défendre, va tika ma belé na bango entre les mains de tout Rwandais. Et ça, la mawapi. Total Kibololé Nabiso, mon frère Tshilombo et les autres, les Mubenga. Est-ce que vous réfléchissez? Vous comprenez ça? Là où on met Biso Wapi. Nous avons dénoncé, mais ça fait déjà plus de 10 ans. Nous, on était les mauvais. Les gens ont rejoindre Biso. Mais vous avez des gars qui ont causé, même chez vous dans les Kasaï, combien de gens ont besoin de malnutrition, sans courant, sans eau potable, dans le pays de Congo. Combien? Il n'y a pas de route, il n'y a rien du tout. Nakati na Kasaï. Beaucoup le la Bissoni. Beaucoup le la Bissoni, Nakati les grands Kasaï chez vous. Il y a une image lokola, une image moko na relaxa bino. On voit que vraiment il y a un sérieux problème. Nakati na Kasaï parce que ils ont la malédiction. Oyo, il y a un ndekona biso. Bango moko ba soutenir qui Félix Tshilombo et Félix Tshilombo a sali rien. Nakati na Kasaï. Voilà, mes chers amis, c'est la malédiction. Moi, je vous dis carrément, c'est la malédiction. Ils ont frappé Bango pour la ligne. Parce que, parce que ceux qui sont ensemble, il y a 10 ans passés, ils ont arrivé à la situation comme la noté. Tantôt arrivé à la situation comme la noté. Quand c'est le pouvoir na Bango, nous sommes à Bango, et voilà la malédiction ils ont frappé Bango. Banani, grand perdant, des vrais grands perdants en ce moment, Oyo, la carte Congo au numéro 1 sont des Kasaïens. Au bazar grand perdant, il y a 4 na makambo au point parce que bayokelaki biso te bandimaki te ke oto bandiko loba te bazalaki ko combattre biso et lelo. Voilà la situation. Alors toke wapi na katina Kinshasa, un autre conseiller de Félix Antoine Tshilombo a été arrêté na katina comment on appelle ça, un aéroport ya Njili, c'est gare là abaniko yapo na ke akende na Belgique. Aya na Belgique, na kati de mallette na ye, ba fouye bo na kati plus de 800 000 $ en liquide. Na kati na ba mikanda na ye, ba tunime papa, yo conseiller, ya présidence. Mbongo soko kene wapi? Oh non, mosusa teza mbongo na ngamoko, na lingi de na kenango poete, lelo, mbongo wana poete, et que nous kota na ba banque, tout ça. Donc, c'est-à-dire que la situation, oyo komi wana na kati na mabeli Congo, et ça y a pas si à comment que moto mboka et ça contrôler ta diriger tes mboka et ça en l'air comme ça et voilà la situation oyo et ça collé kanakat le Congo. Donc voilà bazoyi bambongo ndenge ba lingi meto ke kuna na kati la présidence ba lobi na kati la présidence kuna même ba encre ya pamba oyo ya imprimante na kati la présidence ezala ngote ba ministère mususu mawatro ba ministère mususu ya kumoya ko ba kutu ezate pote na kati na bango kuna baza koyeba te ndenge ni ba ko sala pote eloko ezala kate table ezala kate eloko mo ezala te batwana voilà. Agent Bitani yo signé. O bien até taxonné ko signé na biwa bita.
Oh, il y a la direction nationale à ministère, il y avait 7. Ministère, il y a mon mois, mais au talent de tout signé. Il y a habitat national, il y a mon baki de salade. Secrétaire général a des amours la poche des fonctionnaires qui directeur service généraux a des amours la poche on fait ça pour des fonctionnements, on fait ça secrétaire général pour des fonctionnements, on fait ça directeur service général pour des fonctionnements. Voilà, mes chers amis, ça vraiment triste. Monde entier tout circulé, tout le monde a KO ya Congo, dans le monde entier, nulle part. Pour nani parce que voilà, situation auto traversée dans le Congo, biso moko congolais, tout le monde mboka na bisoté et voilà, les autres en profitent pour être lelo et Congo est tikala par terre comme ça. Et alors, ce que tu dois me soucier, lui TTT et ça n'a rien et que ça n'a rien et tikala kaka ndenge wana. Voilà, ndenge bomonya obilo moko en image et ça sonne pas si peu mawa. Il y a comme on a qui est sur le pays et ça est mal dirigé. Donc le pays n'est pas dirigé, le pouvoir est dans la vie. Alors, tout ça, nini, tout ça, comme si ce que le bon loba, BBC, ne touche pas là, ne touche pas là parce que wana, ezali côté la biso, tolé là. Pourquoi les Katangais haïssent-ils le peuple du Kasaï? Pourquoi uniquement les Kasaï et non les autres provinces? Voici la vérité déguisée par le peuple du Kasaï qui voudrait à tout prix demeurer innocent éternel à la face du monde. Voici l'histoire de deux tribus que les presses n'osent pas vous raconter en français facile. L'histoire remonte à partir du 11 juillet 1960, date qui marque la sécession du Katanga. 5 ans après, Mobutu prend le pouvoir. Ici, il approche Étienne Tshisekedi, son vieux rival politique, et fait de lui un homme fort. Les deux s'entendaient et coopéraient très bien. Ensemble, ils ont commis tous les crimes possibles au Zaïre, surtout au Grand Katanga. Des arrestations massives, des emprisonnements injustes, des assassinats en série des leaders katangais, comme c'est le cas de Kimba Evariste, des tueries génocidaires des papas et des mamans katangais, les enterrant dans des fosses communes pensant que ces derniers veulent toujours leur indépendance. La sécession de Moïse Chombe dérangeait Mobutu. Il cherchait des voies et moyens pour y mettre fin. Du coup, il a mis en place le terrorisme qui protégerait son règne pratiquant la règle d'or. Diviser pour mieux régner. Ici, il va utiliser Étienne Tshisekedi, son proche collaborateur, pour malmener la vie des Katangais. Il n'ait plus accès au poste de commandement, au poste stratégique dans l'armée, dans la police. À cette époque, si tu es Katangais, compétent ou génie, tu n'auras jamais du travail dans les services clés du gouvernement. Voilà le début de la haine katangaise contre le peuple du Kasaï. Le tribalisme a vu le jour. Étienne Tshisekedi offre les services cadastraux à ses frères du Kasaï, la Gécamine, la SNCZ, la SNEL en bref. Le peuple du Kasaï ont aidé Mobutu à accomplir sa mission qui était celle de réduire les Katangais, le peuple valeureux au silence, et cela pendant 25 ans. Ayant envie du pouvoir, Étienne Tshisekedi se dit « Oui, j'ai accompli tout ce que Mobutu m'a demandé de faire, il est temps de passer aux choses sérieuses. Je vais le détrôner, le conflit entre Mobutu et Étienne commence. Plus les jours passent, plus le conflit devient sérieux. Mobutu aussi dans son coin, il se dit « Ah, j'ai aidé Étienne à devenir fort. C'est comme ça qu'il veut me remercier. Je vais lui montrer que c'est moi qui l'ai façonné. » Chers amis, l'histoire est devenue intéressante. Mobutu avait juré de ne jamais donner le pouvoir au peuple du Kasaï parce que d'après lui, ce peuple est sans confiance. Il va utiliser la même politique cette fois-ci
contre son rival Étienne Tshisekedi. Mobutu veut coûte que coûte fondre l'UDPS, faisant appel à Ngouze et à Kyungu. Waku Mwanza leur disant « Avez-vous constaté comment ces gens vous ont malmenés? Ce sont eux vos ennemis. Levez-vous maintenant, vous avez mon soutien. Refoulez tous le peuple du Kasaï et regagnez tous ceux qui le vous ont ravi. Il faut qu'ils rentrent chez eux, ce sont des mauvais. » Automatiquement, Kyungu devient comme sauveur et Babawa Katanga. L'autorité suprême de ce pays tranche ce conflit. C'est-à-dire, Kasaï en avant marche. Le refoulement a vu le jour sous la vibration de haine et de méchanceté qui abritait le cœur des Katangais. Voilà. Voilà, Nakanisi, pour beaucoup parmi vous, c'est la première fois d'écouter cette histoire. Tu rappelles, tu le Rabinongo, aujourd'hui, l'histoire se répète. Autant que les Kassai sont au pouvoir et aujourd'hui, les Katangais sont mal vus. Alors, nous sommes là et c'est la politique extérieure. Qui est divisé pour régner. Et ça continue. Ce sont les Occidentaux qui se cachent là derrière. Pour la Félix, et des chances pour la Yeke. Atikawana na système pour être bango, baza ko utiliser pour être à continuer toujours kokotisa zizani na kati na société congolaise et les autres en profitent là que oui, allez les Katangais, les Kasaïens, ça ne va pas. Les seules personnes qui finissent avec cette histoire-là, Félix Antoine Tshilombo. Alors, donner les moyens à Tshilombo pour finir avec cette histoire. Nous avons été Oyo, Bazako Salaka à gauche, à droite pour réduire Congo à néant. Nakanisi beau comprendre yango l'histoire et vous retenir yango très bien. Voilà bandeko bana sommet ko le Congo ya solete makambo nyonso oyeza koleka na miso na biso moko na bino akoloba te lobi ke non ayeba ki angote elekaki ayoka ki angote pesi bino yango comme ça vous comprendre ndenge nini ezali koleka. Voilà. Alors bandeko tokei wapi tokei lisusu na katina Betumba oyo eza koleka na kati na ekolo Congo oyo bandeko ebele oyo baza na kati na ekolo Congo baza koyeba te ke le problème est sérieux tozana kabakata na problème mais solution nango nani akobimisa solution nango il faut uta na biso moko oyo tozana nu nzambe aza kopermettre biso to travailler po ete to luka kobima na kati na impasse oyo ya problème tozana nango mais ce que bolandi patrocole ba Tshilombo azali au service des Occidentaux et au service de tout Rwandais. Donc Tshilombo c'est le problème du Congo. Tshilombo comme au même moment problème la solution. Donc pour les gens qui pensent, qui croient encore que Tshilombo a compris qu'on s'est transformé, a comme un problème, a comme une solution à Congo. Ah, en tout cas, mes chers amis, na conseil bino, ne pensez même pas ça parce que Eko Salamaka jamais à côté toujours problème. Pour être désigné qui wana ba tchaki wana pour être azala problème et problème wana est rendre bisonoso vie difficile pour être to s'en sortir na yangote. Voilà. En bref, ndenge singera ki to lobela bino na cette histoire oyo ezakoleka wana. Alors bandeko tokei na kati na mboka Lubumbashi oyo tokomona ki solo basoda o bakendaki kuna na kati ya Lubumbashi bakolelaka bango nyonso na mai na miso ya kotala ke bakenda mais bazo salerté salaire ezalaka te presque l'année oyo baza kuna bana salerté nzoka te basoda batile bango pe mission batile bango na kati na oyo mboko bakobenga Lubumbashi na Katanga ezalaki po ete bazala na salaire te ebongo na siba kozanga salaire nde wana bakotya mobulu entre bango et mobulu bakotya entre bango et koprofite na ennemi po ete désordre ekokota et moyen organiser Congo eza te po ete mobulu eza na kati na bango. Alors tokei nano na kati na wapi tokei na kati na mboka na kati na mboka na Nord Kivu to bana na Nord Kivu oyo ya komona ki solo makambo eza koleka kuna bato ebele baza koyeba ngote situation nini eza koleka batine biso image to landa nano bato nyonso bango pesa biso ba leçon hier totala lelo bakomi banani auprès ya oyo bakobenga Nanga oui Nanga Corneille Nanga banani to banana na oyo bakobenga ka magie oyo azaki na kati na PPRD. Magie, on a la carte à PPRD, bolanaye en live.
Camarade Ali Mshi ametoka kusema mwingine yake ni kamarade Adam Chalwe, naye awasalimie. Voilà. Oh, non, mon ndeko kuna lobi papa somba micro papa ko tu so cotiser déjà combien pour te somber le micro oyo yoka oyo ka mo sundenge ni micro yango oyo ok papa yo pe tuna musal to sala ka yo futa combien pour te bénéficier na information nyonso oyo ya ofeli. Alors voilà bandeko tokei. Allez, Tolan. Vous avez dit le cordon, il est là. Donc toutes les batailles sont mises en marche maintenant. Ça est calme, en tout cas, c'est une révolution populaire. Donc vous avez demandé, juste à côté du président, nous sommes là, juste à côté du cordon. Il est là, tout va bien. Vraiment, on vous assure que tout va bien, tout ira bien. Soyez appelés, de votre Congolais, vous avez votre saillie. Merci cordon. Le cas, donc les gouvernements de la calme, mais les gouvernements de la calme, les gens ont la vie. Voilà bandeko totuna ce qui se passe na katida oba ko bega Alliance Fleuve Congo to ko mona bango nyonso baza regroupé bato wana nyonso bauti wapi bauti na Kinshasa banani banani c'est connu de tout le monde que la plupart entre bango ce sont des proches de Kabila, de Joseph Kabila, Hippolyte Kanambe. Comment se fait-il que bato wana ba se retrouver le bango nyonso auprès ya Nani Corneille Nangaa na Alliance Fleuve Congo. Alors, et c'est l'arrangement. Mais comment, depuis que Hippolyte Kanambe Azala présidenté, Azala jamais inquiété. Azala jamais inquiété. C'est là où Bandekozo Senga la biso pour la koyeba parce que Bani Bozo va sans sabitumbangote. Bon, quand c'est tout le monde est hasard. Et le comment toujours toujours na piège. Il y a banani, il y a batuti. Donc, ce que comme on a bari magie, on a comme on a battu autour il y a Corneille Nangaa, c'est-à-dire que ils allaient toujours la même trace Oyo Félix Aleka par Nairobi. Et ça Nairobi ils allaient empire Imatuti, Moutaza au créer kaka ba scénario wana pour à déranger Busso. Et alors, donc qui la zone le Belabino Holanda. Ndenge bako mona Corneille Nangaa boye barake na Corneille Nangaa na Félix Antoine Tshilombo bazana patron moko Corneille Nangaa na Félix Tshilombo ndenge bapesa na pouvoir bazana ki ensemble bayokana ki bakutana ka plusieurs fois et lelo Félix est dérangé parce que Corneille Nangaa comprendre que non il faut arracher ezali ba mot passe ba code na bango il faut arracher pouvoir pour arracher pouvoir il faut créer un scénario autant que mona wana ya lokuta voilà bandeko bana somi ko Congo ya solo temps toko lobaka wana et ko senya la biso to ba comprendre tout d'abord sans sabitumba o peto yeba toujours ko bundana banani pote ba mingi ba ko yeba te to ko bundana banani et puis to ko mo peta na mabanga biso moko o to yeba kiteke bitumbo yo banani bazali ba hauteur na yango. Allez, c'est parti. Le commissaire supérieur adjoint, Mitima Dassi. C'est le colonel Massingo, commandant de l'escadron police criminelle, qui a présenté sous la supervision du commandant de la police nationale congolaise ces criminels, 24 au total, repartis en 6 groupes, au gouverneur militaire de la province du Nord Kivu. Janvier Nyambi Faustin alias Kanouare lui-même. Meshaki Bakar, présent. Kabengele Ngani, présent. 4e Hervé Hassan. 5e Mouissa Bandou. 6e Mouindo Bazou. 7e Kisenga Songa Julien alias Ritz. 8e Ngarula Richa alias Zidane. Makelele Ezekiel Peruch. On a 2 femmes dans le groupe. Il y a Nathalie Ramazan. Merveilleux Alice. Ils ont assassiné le major Mitima Dassi Gwambe de la police nationale congolaise.
Il était commandant adjoint pour gestion du siège urbain Karisimbi, avec 5 civils et son garde de corps qui a été blessé grièvement. Heureusement, il a survécu. Ils ont assassiné M. Dogo Kalinda au quartier Ndosho, commune de Karisimbi. C'était le 1er novembre 2023 vers 19h30. La famille de la victime est là avec les enfants. Et toujours le même groupe. Le directeur de l'EP, Stella. Voilà, mes chers amis, je vais vous expliquer pourquoi ce scénario Oyo FARDC et la Relaxabusso. Donc, scénario Oyo, le gouvernement de Félix Antoine Tshilombo va Relaxabusso. C'est pour intimider. Pourquoi? Il y a déjà que match et baloké bango. Sur mes chers amis, parce que là, nous sommes au Nord Kivu. Qu'est-ce qui se passe au Nord Kivu en écoutant ce que vous venez de suivre là? Et là, vous allez comprendre que la situation est très critique là-bas, dans le Nord Kivu. Situation est critique. Alors, les jeunes, les Ouazalendo ont compris que oui, alors ils vont en faire avec des Tutsi Rwandais, comme du Kagimino, les bandes de l'émission, et bah Tutsi Rwandais, wana nyonso, bazali, officier supérieur, il y a Tutsi. Oyo bakota wana bala basi na biso bazwa gris gris bakamu nyonso banango. Alors bande ko beko yeba kezala ke re batikangi batona bala ki basi bingi na kati na bango bana 3 ou 4 femmes congolaises. Oh il y a depuis l'époque depuis 1994 on va compter la Katia et le Congo, il y a une stratégie d'infiltration et baton ba bota ban et bela bi bakimas. Bato wana bazo mystique lelo muso bete di sase et dendi. O bete boya limwe. Et alors, voilà la situation de les akoleka na katikuna, voilà les mecs ont remarqué que ebani ko ya ndongo et OK, voilà information babomaki les capitaines FARDC na Komboya Eric Kingabo Ruzinga Tutsi Rwandais, 100% Tutsi Rwandais. Acte de bravoure, il faut dire merci. Nana Bomaki capitaine Wana, à bout portant, et les soldats naïe. Soldat naïe a remarqué que cet homme-là, a retiré la mission les ordres m'a donné. Alors moi, je dois en finir avec lui. Alors, soldat naïe a bémissi Munduki, a bêta Vandaki, en single pour Eva, et dans l'image Moïse Makila. Moi, là, c'est bien en website, sinon, YouTube, à quoi bloqué du sopote, banimi l'image à Makila. Alors, à bêter ma cerveau portant, et les gars, lobique, à l'homonique, batoniba, yaba, sani, yémo pas me bêter ma sas, mais déjà, abomi, officier supérieur, Tutsi Rwandais. Alors, de l'autre côté, encore un autre général, Oyo Azek avec ses 3 soldats, Oyo Atombaki, on met de Ouazalendo. Comment ces gars-là, Azaki sorcier. Un grand sorcier. Ces gars sorciers, on a quand même essayé image, toko retient la binango, mais toko éviter, on a quand même essayé côté Makila, toko ça le fort que côté Makila et mon anaté, ces gars-là, Oyo Azaraki na basoda na ye, bandi kona biso, merci. Les gens commencent à comprendre, partout ils ont compris que non, ils ont affaire avec des Tutsi Rwandais. Botala, scène Oyo. Alors, dans la salle. C'est le même corps. Voilà mes chers amis, sont en doute. Na moto bête ma ça c'est plus de 8 balles. Donc montre ko bête mais pas douter parce que cet homme que vous voyez là, ba soldat va koufa na balle moko mais yé alors on résistait encore. Donc Azalaki grand sorcier na katina na Nord Kivu. Alors comme yé ba ki garwana as un grand sorcier à Limwaka. Alors, bango baki sirte ke ba bobier. Donc, c'est-à-dire que ba betele ke numéro mususu oyo tout
tout Rwanda zangaki yango. Donc bravo, et ça va acte de bravoure. Autant que moi qui va dire que la mission, ils ont compris qu'aujourd'hui, bateau nous soit je qui surtout à officier supérieur militaire. Oyo ba utaki Kigali, oba ya depuis 1994, oba zawana tout autour, bazana ba féticheur, oya biso bazwa bango ba même bango na Kigali, ba kataka ba kamo na ba sola mingi la plupart ba officiers oba yaka mais et balukeli bango parce que nos amis Wazalendo ont compris. Ils ont compris quoi? Ils ont compris que oui, nous avons un problème sérieux chez nous au Congo. Donc, qui sont derrière cet outil? Ce sont les Américains, ce sont les Français, tout ce monde-là sont derrière cet outil rwandais. Alors, ils profitent comment? Ils étaient trop sérieux comment? Parce qu'ils savaient que tout type officier supérieur militaire, tout type, on ne soit pas katani bango, mystique pour être bas comme ça cité. Alors, péter le bango, parler sous et alors voilà, là les bango coucher autrement et voilà. Babandi ko Boma Bango. Donc en ce moment je vous parle déjà pour votre information, plus de 80% il y a un commandant ou il y a tout Rwandais bazal le chasse à l'homme. Bazo luka bango, ko luka ka bango ndenge nyoso ba mingi basi ba kufi déjà ba la tiba image te mingi ba kufi. Alors ba kufi yango mo komona scénario au Félix azako sala pour intimider bande ko na biso ke bomoni soki bo simbi officier moko ya tuti wande bomoni peine na bino ya ba sala scénario au tout la sabino à l'image wana pour la sabino ke non ezali nango beza biloko oyo baza kosala poete ba laksa bande ko na biso ke voilà so simbi tuti wande pardon et kozale pas la yote mais de l'autre côté lui-même Chilombo ezaya pas sinama wa komona ke nos soldats nous sont massacrés sont tués là-bas na katina front Chilombo pona ye azako loba rien pona ye sengeli ezala ndengo wana mais de l'autre côté il plaire bandeko image na ko tia vraiment bandeko ezaya pasi oyo eza image yaba FARDC comment est-ce que va vivre na katina front kuna allez suivez. Ok. Wako marako pali. Oui. Matenda mzaa soda. Usinyaki pona kukufa pone kolo masa. Ah mama. Eh mata kuwaji bana mtu leo. Ok. Voilà, Mandeko, voilà, va FARDC, wana mokonzi na bango, voilà la grande question qui va se poser, est-ce que mokonzi wana azali commandant moko ya tout cité par hasard pour être ya solo bana problème makasi na kati na ngunda lelo ba continue so oyo ya ba FARDC infiltré na katina comment on appelle na katina FARDC bango nyoso bazali réseau na bango nyoso démantelé et voilà ba de ko la biso ba comme ko s'attaquer na bango alors voilà des passages to kolbela ka bino bandeko na tango yo ki déjà le kamo passer bandeko musu yebisa bango ke ya solo ndenge bandeko ba lui chasse à l'homme parce que baton ba yelek biso bitumba biso que nous luka bango te bango ba yelek biso bitumba na mboka na biso alors vraiment mes chers amis alors ba bandeko na biso nyonso bazali lelo kokota na kati pona ko chasse à l'homme ko chasser ba tuti wale oyo bazaki initié na kati na sauterie et na kati na société secrète ya ba koko na biso na kati na Nord Kivu oyo na Sud Kivu oyo ba chef de biloko kwa nyonso mais ba betel bango ba bale msusu et ba comme si ko récupérer bango ba comprendre que non il est temps basila na ba kondiwana oyo ya ba tuti na kama mona ba image mo lekaki mbaleleki mingi na kati na bango de subino plus de 80% ya ba commandant oyo ya ba tuti nyonso bazali soute basila baza ko silisa bango ba voilà ba wazalendo ba ko tomba et voilà. En conclusion, c'est pour cela que les Américains et ça va pas échouer.
Américains occidentaux échoué plan na bango en regardant comment Wazalendo avance. Quand c'est que Félix a le contrôle, il y a Wazalendo. Félix n'a pas le contrôle de Wazalendo. Et voilà, bango parce que Félix est mon père à ça qui rêve en disant que je connais bien ces gens, moi-même je suis le numéro 1 de Wazalendo. Américain, Félix dit que il a ses frères qui sont là-bas infiltrés à 4 Wazalendo, alors tous ont confiance là, à aussi ce mouvement. Et voilà, c'est pour ça que les Américains parlent de Chilombo. Garde-toi, attention, les Wazalendo là, Kéli Sabango, Batika, biso libre, Tokota, Toboma Bango Nyoso, Toboma tous ces Congolais, alors ces Wazalendo doivent nous laisser tranquille. Donc on demande à Félix Tshilombo d'attacher les mains de tous les Wazalendo et de laisser le schéma ouvert à tous ces Rwandais. Mais malheureusement, ce n'est pas le cas, ça n'a pas marché selon les stratégies. Et voilà, la situation devient un peu compliquée pour na Bango, Nyosokuna, na Katina, Ngunda. Quoi faire? Moïba sera autrement exalté. Et voilà, la situation est compliquée. Voilà, ben, le Congo, la situation est très compliquée. Na Katina, ni Tokei, wapi Tokei, na Katina Mboka, Zambie. La Zambie, qu'est-ce qui se passe là-bas? Bolanda. Bonjour, quelques Congolais. Na moi le mbangu makasi. Na yeko yebisa papa Fachi Beto. Papa Jean-Pierre Mbemba. Na yeko yebisa Peter Kasati. Na lobibo. Lonshi ezande mukila ya Congo. Oto tanga na baklasi. Ba yebisa biso ke non mukila ya Congo ezala na lonshi frontière ya Zambie na Congo. Awa tozoloba ekosalema lokola ndenge banyamulenge bayaki na kote ya baeste kuna awa tozoloba boye kuna donc bakongole bazala lisusu te kuna bazambien mpe baza kuna chef coutumier aza zambien chef de quartier aza zambien bachef ya entreprise baza bazambien ya sambwa o société kuna bato nyonso bazosala mosala kuna baza kaka bazambien papa. Donc, quartier wana balobaka soki otuni bango keno président de la République na bino nani bakoyebisa ke président de la République na biso aza Edgar Lungu oyo ya Zambie. Papa nde yango tolobi boye soki kodepeshe basoda kuna soki kodepeshe baagent de l'ordre kuna bosala yango parce que tokoki koperdre place wana te eza na mboka na biso Congo. Mais totali kuna donc Congolais c'est mieux bakanga ye na Congo soki Zambie aye na lonshi à se sentir à l'aise comme na pays na bango balobaka Swahili te balobaka Lingala te balobaka français te balobaka nde Kibemba ni ya Zambie donc kuna c'est gangu ou rien encore badepeshe tokoyoka kaka okeno bakopisi na drapeau na bango ya Zambie mais yango tozoloba tokomaki kuna sur place société wana eza société ya bachinois baagent nyonso bazaka bazambien chef coutumier zambien otali bato nyonso baza kuna bazaka na bazambien aucun intérêt ya peuple congolais kuna aucun intérêt ya de père et de mère kuna te kuna bazambien bazozwa badokima ya Congo baza na bakarte d'électeur na biso baza na biloko nyonso na biso nde yango tolobi tozoyebisa mboka nyonso mobimo kozomona makambo esalamaki na banyamulenge nde yango eza awa na circonscription ya Sakanya précisement na lonshi donc soki oleki lukanga bato bakota lukanga bomati kuna nde lonshi baoyo bayebi lonshi bayebi awa tozobungisa mboka na biso donc bazozwa mboka na biso biteni mboka na biso ezokende nde yango nazoyebisa bino baautorité soki bino bozwi charge wana te biso tokoma bawazalendo il faut mboka wana tozwa yango eza ya bazambie te eza ya biso lonshi eza ya biso baoyo balobaka Swahili baoyo balobaka français nini. Voilà, merci maman. Alors je pense que il est temps pour la binomo comme Wazalendo. Il est temps, n'attendez rien. Message au binomo pessi et l'équipe dans le cola mon pépé. Et heureusement, message voilà qui permettrait de ma Congolais nous comprendre sans se tomber tant que bunda. Pour être baron de souvent oui, nous sommes tous des Wazalendo, défendons notre terre. Donc voilà, ben, qu'on n'attendait pas Félix Tshilombo. Je vous dis, je répète encore que Félix Tshilombo c'est le problème. Et ça, à cause de la solution, c'est en même temps que le problème. Vous comprenez?
Donc, nous sommes aux Okolobakana, vous perdez votre temps inutilement. Félix, c'est le problème. Il faut se débarrasser de ces problèmes. Félix ne sera jamais la solution du Congo. Même si vous attendez 1000 ans. Ah, 1000 ans, on a. Beaucoup si là, on a bien poté. On va dire que Félix, Akoya, on a poté. Azwa les devant pour défendre bien mes chers amis Bouza comme ça Félix a un problème il y a Congo biso tout ça les tous se débarrasser na ye pour être yende bateau nous sommes à bomba na soki bo landa ki ngote mikolo leka ki na kati na mboka Zambie bo mona ki ba bouger déjà ma frontière ba déplacer ki ma frontière bo mona ki bo mona gité tant to laksaki ba te bir ba peta ki en kara mais voilà lelo bateau comme ko lelaka et ben voilà c'est comme ça donc vous attendez quoi Félix à mon avis, il est va déplacer ma frontière. À mon avis, va bon va déplacer qui na kati na comment on appelle na kati na Bakongo kuna et va déplacer ma frontière et nous soana Félix ayebi ango trop bien. Donc à Kosalaka et loko mon côté pour na Congo. C'est un devoir politique impérieux pour le Zaïre que de donner sa contribution matérielle et militaire à tous ces pays voisins qui sont encore assujettis par les colonialistes de tous bords. Aussi, les filles et les fils du Zaïre m'ont-ils chargé de vous dire qu'à partir de maintenant, le Zaïre tout entier est mobilisé pour combattre tous les racistes et colonialistes de l'Afrique australe. S'il faut mettre le doigt sur la gâchette du revolver Afrique de France Fanou, le Zaïre est prêt à prendre toutes ses responsabilités. Tous les pays. Nos amis seront, je l'espère, de notre côté et de façon tangible. Car pour nous, même la passivité dans ce domaine équivaut à la complicité. Mon pays est prêt à affronter ce combat sacré, quels qu'en soient les sacrifices, et nous ne reculerons jamais, quoi qu'il arrive, quoi qu'il en coûte. Le combat de la libération africaine possède aussi ses moments de satisfaction. Merci. Voilà, mes chers amis, c'est pour ça que Félix est là au pouvoir. Parce qu'il fallait se débarrasser des hommes comme de Mobutu, des hommes forts. Mettre un faible, maillot faible. Là-dedans, mes chers amis, il y a une image pour vous faire comprendre pourquoi ces gens se sont complotés pour se débarrasser de Mobutu. Quelques temps après, se débarrasser de Mouzé Laurent Désiré Kabila. Et pourquoi ils ont gardé Félix, fils du pays, des mandats. Des mandats. Là, mes chers amis, je pense que vous avez bien compris. C'est un problème. Nous avons essayé des problèmes. Et les grands perdants dans ces problèmes-là, ce sont nos frères Kassaguin, qui hier nous parlaient pouvoir Nabisso. Tout Nabisso. Et au fout à mon sika. Et qu'on coûte les bilans chers, mes frères, mes sœurs Kassaguin. Oh, il va s'impliquer dans cette histoire-là. Tout l'action comment vous tuez, tout pointer mon côté vous sapiter, mais je vous assure, tous ces gens, de près ou de loin, ont participé, contribué dans cette histoire du Congo. Beaucoup de monde va vivre. Bako vivre na ba moka na bango na bisika bako sala bako kinate déjà bo balia ki ba 200 ba 300 ba 500 ba 500 000 na diaspora ba na ngol sous te mais ba komi ko lela e belé ba komi ko lela et pouvoir na biso e bana betu bana kasaye pouvoir na biso tout na 6 ans passés qu'est-ce qu'il y a, qu'est-ce qu'on a fait chez toi Dielo. Ah, qu'est-ce qu'on fait? Ah, mais non, nous on croyait. Bébé bango. Voilà, maintenant, comme on a soumis le Congo, il est temps que chacun de nous aille bas, sans se mitumba oyo, tout ça pour qu'il y ait wapi et que nous sommes tous des responsables. Que tout makambo est allé biso, makambo ya mboka na biso, est allé biso nyonso, et c'est la biso, totalement biso nyonso comme un seul homme pour na tous se débarrasser na bateau ko ba chilombo. Alors, comment mes chers amis bandu kebele ba ba makambote nous il y a kotambola ya koluka ka ba solution au Congo, il y a solo l'histoire du Congo, la guerre du Congo, tous en seul contre tous. Tous ça biso moko contre moko. Tout comme nango na ba situation sur comme nango lui que non. Attendez, oui on attend. Attendez, oui on attend. Tout comme on a que toi là ennemi interne ba congolais. Oh bazana kacha masolo, oh bazabe nimba fo. Omoni muto d'origine
Aza Congolais. Ah, mais c'est lui qui est à la base. Moi, je t'ai combo exacté. Ah bon? C'est lui, hein? Ok, ça va. Mais attendez, on va trouver les moyens. Alors, mes chers amis, Bitumba Oyo, alors bien, nerf et guerre et zali l'argent. Sans argent, beaucoup ça n'a rien. Poto zonga na place na zongi aboko mona ngandelo na décor oyo. Ba passage na traversé pote na bima ndenge na côté la ki na bima ezaba équation. Ezaba équation. Alors, quand on coûte na ba à gauche à droite de partout et resenga beaucoup d'argent. Ezali sécurité. Si on a comme on biloko belé, ezali ko zala ka bloquer, bon meko meki. Non, et là que ont bloqué, c'est l'argent. C'est l'argent. Parce qu'il y a des choses qu'on peut décider en l'instant, paf, paf, paf. Mais bon, comme on a mon est-ce que chez nous, nous les Congolais, il n'y a pas de gens où on va lever la cabine, ok, l'époque où on a un million, bazali, hein. Mais bango, on a quelque chose, on a nanga. Pour être assis minduki, pour être azali kuna, oh, il y a un cosa bango. Nous sommes quoi la tête le boulot. Mais ndeko ba to luka solution, il y a vrai. Ba kepe bangote. Est-ce que l'homme bateau ba na mbongo ba ko komisa lelo po ba ko bunga to ba ke non mutu bo l'époque ba ke na mbongo. L'homme ba ko lobaka ke oui, to zala ki ba congolais de telle époque. Les gars, société Ranga, expérience Ranga, j'étais là au Congo, j'ai travaillé au Congo. Mais comment on l'a très bien. Batouane bako oser un jour à thème ça que non immeuble ezanga aujourd'hui on est tonoka on est de 2001 ou de 2010 ou de 11 tu as 2000 immeuble yanga automobil en bon choix quoi tu avais les moyens à cette époque là quand les autres cherchaient les solutions à ces problèmes là tu avais les moyens toi tu cachais les moyens et c'est l'immeuble là c'est à toi et Kozamingai. Beaucoup de gens vont pleurer. Parce que on a que non, nous avons permettre biso to meka ko attaquer bateau pour ko laksa bango ke ya solo bozala ki maninga Congo te bino nde ba traiter à Congo parce que dans ce moment mama Congo a ko souffrir a ko dio komaka ba o bana ba mbongo ba ko bomba ngona kati pour senga avoir beaucoup d'argent à tout moment on peut faire déplacer 10 personnes 10 personnes kende bo sala bo mais comment on a ah mais papa ça y a la biso senga biso boye pote bana on a na nzela ba to kende ba lia ba mela pote ba kende ba sala boye senga boye okomi wana. Ah bon, c'est à la solution, hein. Papa, tu as solution. Solution, une semaine, 2 semaines, kuna batuma kufi, n'intervention, moi, que nous avons cité, bossé na fardesse à Banguna, bossé à Bangondengene, batuma kufi, ba massacrer, vous avez une formation, un moyen pour intervenir, et ça te manque à moyen. Voilà, et le connaît Oyo, et ça allait bloquer Bisso, et bloquer Bisso pendant tout ce temps au Monaki, bande comme ça, Monaki, comme Bandalan, c'était il y a Mbila, Oyo, vous comprenez qu'il était que Israël qui pensa Moussala, pensa na Katia Mozindo, mais tout le but de la Nzela, Nangate, Bisto la Nzela, de soutenir, Wazalendo, qui sont nos frères, et que Batouana baza obligé ya kosala musala pour un intérêt à Congo et non intérêt caché oyo ya batuti wande tala batokola ba magie abimi de l'eau après sa biso mateya voilà kaka na même chemin à Félix Chilombo yepé na même chemin ya batuti rwandais voilà soni participer mawa voilà bande ko bana somé ko Congo ya solité manso otoko le bino et da ko se rappelle la biso moko tumitala tout autour de biso lukana kibo biso voilà bande ko matondo mingi na ba audio so like ba bande tina tango to komi matondo na bino ba like na bino matondo na ba care na bino to zongeli bino wana ya solo to pesa toujours matondo na ba oyo ba yebi busala o to ko sala o ba contribuer ka poete ata ba unité nini tout ça ba internet courant to futaka mosusu pe sukaka wana teme to sunga ka pe mingi to tambola ke boya kibino moko to tambola ke voilà matondo pa na yo mama na biso analu sakweno matondo pa na yo papa na biso Emmanuel Yeko esika ozali matondo pa na yo papa na biso Francis Bitodi matondo pa na papa na biso Michael Mukombo matondo pa na papa na biso Willy na mama na biso Marie na kati na Dallas matondo pa na yo tonton Lema
matondo epai na bino nyonso bandeko na biso oyo baza na biso wana bakolanda tobosana te mama bijou kezinga matondo epai na yo mama espérance matondo epai na yo mama na biso Fatuma Banza matondo epai na yo. Alors tomoni ndeko na bande papa bokechu amo matondo losako epai na bino. Voilà bandeko na kanisi boyebi tobosana te mbuta na biso MKN grand sponsor matondo pe losako epai na yo ya solo bandeko musala ça demande beaucoup d'argent, même argent tu éviter boni to coopérer na ba pays mususu to za ka ba traître to pe bisomo entre bisope to ko se soutenir pour être to sala musala oza ko sengela ko lo koyoka kama wate ko za te wana mawe nzamba ko songa nzambe asaka na ba courager asaka na ba faiblité nzambe asunga ka ba courager non je dois aller to kei to zo à risque no to sali mais à solo à la fin des comptes tout ça les musala ou essayer tout ça la suite est là tout ça qu'on continue tout qu'on lâche minte Congo za ngana yo Congo za bakoko na biso tout qu'on libérer yango matondo la bino nyonso bo mesra kolanda biso de pro de loin ya solo to kutani mokolo na lobby alors to bongo ingeta ibobo